Koffi Olomide azalaka kaka choqué na départ ya Fally Ipupa du Cap la Merveille. Seul départ oyo esala Koffi pasi na quartier latin, départ ya ya Fally. Kasi yango wana bimisa ba ba musicien lisusu te. Selon ba analyse na biso par rapport ya départ ya Fally ndenge esalaka ye pasi, akoma kobanga kobimisa ba artiste mosusu po lobi nango lisusu baya kopesa ye pasi lokola pasi oyo Fally apesaki ye. Tozonga na quartier latin ya kala ya ba Suzuki, ba Montana Kamenga, ba Soleil Wanga, ba, ba, ba Modoko Jean Franco Ferre, ba, ba Gibson Butukondolo, ba Sankara, euh, sa, Fally Ipupa, donc Sam, Sam Tintu. Tant otali attaque chant quartier latin, ba fait ba biando ngaso koko que son nom repose en paix. Eyebanaki ke attaque chant oyo ya quartier latin. Lelo oyo nayebi te yo oza chroniqueur oza moto ya masolo ya presse soki okotangela nga attaque chant quartier latin nga moko kutu jean flix na badifficulté ya kotanga attaque chant quartier latin. Nga nayebi kaka Cindy. Ah, toza ndenge moko. Cindy ye moko chanteuse, ye moko animateur, animatrice, ye moko soliste, ye moko moto ya mbunda, ye moko moto ya sente. Cindy et tout Felo nde baza nanu, bazwi JB mpe aza nanu, Werrason mpe aza nanu, donc basili nanu te. Mais na génération ya basima oyo kindoki, eh, oyo tobenga génération kindoki, bafali baza wana, baferre gola bavandisi indusa, Fabregas aye mpe kobouleverse badonnées. Héritier Watanabe balobi donc ye nde tozozela, tozozela affaire ya retirada ekozala suka parce que nayoka bankunga wana dégâts. Donc biso na RDC eza monde ya baartiste, eza monde ya bamusicien. Donc soki lelo adversaire lelo aye, toza na bato ebele tokobimisa po te badefendre RDC. Mais biso musique na biso ya Congo ekoma na bafutilité, basotisa n'importe quoi, babêtise. Yango musique esala shit na RDC. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela oh, yeah, Tracy Mbelenga pro. Ouais, merci beaucoup. Merci beaucoup na bato tout bazolanda biso. Bato tout balinga tonton de la presse Juvenal Kibala garçon bizarre aux événements brisque dangereux et suspect. Merci na bolingo na bino, merci na confiance na bino na kopona elengi ya Congo TV officiel yango na yebisaka bino à tout moment bo s'abonnera pena moi mingi mingi pour que tango oza ko s'abonner ozala pena na ba difficulté te ya kokenda koluka kaka koyoka mbala moko kindoki ekoti, ozala facilité ya kolanda yango. Alors merci na confiance na bino. Lelo oyo s'il faut parler par rapport ya musique congolaise oyo biso tokendaka kosalela bino mosala, oyo biso toza ba journaliste à sans frontière, oyo nalaka nake pa JB, nake pa Wera, nake pa Wazeko, nake pa Koffi, nake pa Karmapa, pour ne citer que cela, tosalaka yango mpona ba parti pris te. Nous tenons à informer et à rappeler ba public na biso na ba internaute nyonso ke mosala oyo biso tosalaka, tosalaka yango par passion mpe tosalaka yango na toute impartialité. Biso ba chroniqueur, biso ba journaliste, biso ba présentateur, problème ezali tangu tozali kopesa bandeko ascenseur, bandeko oyo nazoloba nini, bandeko oyo ba leader, ba musicien, ntango tozopesa bino ascenseur, bandeko pe il faut bayeba kozongisela biso ascenseur, parce que biso toza na posa na bino, bino pe boza na posa na biso. Ezali loi ya nature, eza normal oyo mutu abukaka na eloko oyo aloni. Donc ntango yo oloni ndunda, yeba ke okobuka ndunda. Oloni pondu, yeba ke pondu nde oloni nguba, yeba ke okolia nguba. Jamais okolona nguba madeso ebima, jamais ti mokili ekufa, jamais. Donc par là nalingi naloba nini, que ntango tokendaka kosala ba émission par-ci par-là, appel mail, Tokendaka mpo na baactualité, tokendaka mpo na baévénement, tokendaka mpo na bahistoire, tokendaka mpo na koinforme mpe na koforme peuple ya monde entier. Oyo eza na sens ya donc tokendaka kosala yango te ke na sens ya konuire qui que ce soit ou bien mutu moko boye to groupe moko boye songolo pakala te. Nga fo nakende kaka kuna mpo na nuire groupe wana, nga nakende kaka kuna mpo nga koto na kochaka bien, nakende nuire. Non, jamais. Tosalaka mosala oyo ya biso na yango. Tosengaka na bandeko bazala vraiment na une bonne compréhension na sens ya humanisme, na koyeba korespecter et puis koconsidérer, kovaloriser misala oyo biso tosalaka. Toza bebwele te, on est des responsables, on est des responsables. Ngai ntango naotika Palais Royal, nazotika Epucha Emangengela, mare Isbark, nazotika Kelsi Kibala Bombole, Bénédicte Bokechu Kibala, ntango nazotika Banen Basasal, le président, donc les Cédois noirs vie na nga, ntango naotikala, naotika Mibas Basasal, naokende mosala eya te ke non, naokende osala théâtre. Non, non, non. Donc bandeko oyo ya biso, baninga, botraitaka bato avec dignité et discipline. Ntango tozoya kotya bino bamicro yango wana, bomonaka biso tozalaka sans frontière et puis tozalaka na limite te. Donc ntango toyaka koluka baactualité, kotuna bino mituna, baévénement, bahistoire, ezalaka te mpo na cadre ya polémique, ya baconflit na bino, ya manque ya professionnalisme na bino, ya manque ya maturité na bino, na manque ya déontologie na bino, ya manque ya le ya, disons, s'il faut dire que na manque ya les uns et les autres na bino, na manque ya non respect et ya considération ya les uns et les autres, comme je venais de le dire. Bokotisaka biso te na bamakambo, na bapolémique na bino. Biso bachroniqueur, je le dis haut et fort et je le confirme que bokotisaka biso te na baconflit na bino, parce que biso tozotravailler toujours dans le bon sens, na toute impartialité. Ezali rôle na biso yango wana. Bomonaka biso tokendaka partout, kokotaka bamicro, totiaka bamicro na biso partout, parce que tozali bafouineur, tozali bafouineur. Nga nakendaka ti tala vraiment, natiki na nga kaka palais, nake ti bamama na basalaka soki bakwanga, soki mpe banini wana, bamai, kokende place bato bayaka bamoshoro, kokende, nakendaka partout, kokende esika bafaser. Donc kokende kozonga 1 heure à 2 heures. Léonie Lukelo, ye valeur na ye, soki ofandi oyeba te, mais soki atelemi, omona kaka dégâts matériel, blague te. Léonie Lukelo Basasal, trop de victimes. Tosalaka yango te mpo na konuire mutu moko boye, parce que biso nde toza boye. Ntango nazoya kotya yo micro, ntango nazoya kosala mosala na nga, toza na posa te bopesa biso baconnotation ono Juvenal na ndenge mabe te. Yo ndenge oyaka kosala bainterview awa, kokenda kosala kuna te. Ngai naza engagé te na groupe moko songolo pakala. Ngai na travaillaka na Elengi ya Congo TV officiel. Ndenge nasalaka mosala na ngai chaque dimanche, bomonaka actualité ya BCBG ekotaka, ndenge bomonaka ya Maison Mère ekotaka, ndenge bomonaka ya Quartier Latin ekotaka, eza te mpo na konuire na Personnalité de bienfaisance ya mutu moko boye. Non! Tozali Vita te, toza Imana te, toza Renaissance te, toza Mazembe te oyo bokoki kopesa biso ba couleur ou connotation moko boye quelconque. Ndenge osalaka na biso, kosalaka na bato wana te. Ndenge osalaka na bato wana, kokendaka kosala bato. Non! Nous tenons vraiment à vous remercier par rapport na ndenge bozwaka temps na bino ya kotiaka matoi ya koyokaka oyo biso topesaka bino ba information. Moi, je suis votre humble serviteur. Naosalaka mosala na nga mpe nazalaka na parti pris te. Oh non, Juvenal comme abetaka trop na Roger Ngandu, comme abetaka trop na Mosaka, ndenge abetaka trop na Seguin, na Jules Cubens, ndenge abetaka trop na Jean-Flix Bassasal, 4 fois grand prêtre. Oh, faut azalaka ya BCBG. Oh, ndenge abetaka trop na Merveille Rambo, faut azalaka kaka ya Quartier Latin. Oh non, Juvenal ndenge abetaka trop na Gabana, obe na Tade de Motikini, ndenge abetaka trop na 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 na, oh, faut azalaka ya Maison Mère. Non, nga aza tout terrain, tout, tout, tout terrain. Parce que mosala oyo tosalaka ezali vraiment noble, ezali juste pe ezali apostolat. Voilà message oyo kaka ngai napesa na bandeko tu bolandaka biso, bolongola ba idée que non, Juvenal c'est trop Quartier Latin ou bien Juvenal c'est trop Maison Mère ou BCBG. Non, nga azali tout terrain. Lelo oyo invité principal na nga, c'est Jean-Flix Bassassa, le 4 fois grand prêtre, là où repose la confiance de celui qu'on appelle. Il y aura trop de victimes. Maman Léonie, 00 Coupé. 32. Tokosolola yango na bato tu baolanda biso. Jean-Flix Bassasal, mon invité principal, oyo toza na ye, à qui je dis bonjour. Bonjour tonton de la presse, Juvenal Kiba. Ça va? Oui, ça va, ça va très bien. Ba fanatique tout bazolanda yo, ba oyo tout balandaka Canal Mercure, je vous rappelle que aza présentateur ya chaîne moko ya mboka na biso ya monene, Canal Mercure, oyo apresentaka ba makambo na ye. Jean-Flix, na bato tout bazolanda biso, s'il faut déjà commencer mpona koloba lelo musique congolaise ya mboka oyo ya biso, toa libanda te, toa awa, toyebaka oyo ezobeta na oyo ezobeta te. Qu'est-ce que tu te dis? Ça va ou bien quelque part okoloba ke non, bapetit oyo do bamassa génération oyo eye lelo, bafali, bafabrigas, badeplique, barobino, bahéritier Watanabe, baye mpe kochanger badonnées? Merci tonton de la presse Juvenal Kibala. Napesi mbote nano na bana poto bali kotala biso na Congo Elengi ya Congo avec Tracy Melenga Pro. Concernant lisolo ya ndule na RDC, musique eza ya kolala. Nakoloba musique eza ya kolala, pourquoi? Parce que réalité sur terrain badonnées eza ndenge mosusu. Toyebaki ndenge musique eyali koévoluer biso to na Congo. Lelo mpe toyebi réalité ya musique ndenge eyali kokende. Musique eyali na baisse. Topesi opportunité mingi na bato ya libanda, na bafutilité, na makambo ezanga ntina. Yango wana basapatu, babilamba ekoti na masolo ya musique. Or, dès le départ, la musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. L'oreille, il faut esepela ntango moto aza koyemba. Il faut bosentir ke aza na message et puis batenir wana esalaka bien na nzoto. Mais biso, musique na biso ya Congo ekóma na bafutilité, basotisa n'importe quoi, babêtise. Yango musique esala shit na RDC. Même bapetit baye lelo oyo tobi eza moto na bango, parce que bavie bazokenda kosila, parce que tout le monde aza, aza remplaçable na mboka oyo. Ozomona teke bavie bazokenda kosila parce que totikala na conception moko ya bavie ya kobudane, ya kondimanaka te, ya koboyanaka ya baminene. Mais bajeune ya lelo, ozomona mpena ke non, album ya moto ebimi, azoyoka yango, azokende korendre ye. Donc bajeune ya lelo baza na esprit ya collaboration oyo ezangaki bagrand frère na biso. Bagrand frère na biso bazali na baguerre na bango, bafrère ya bachéri, bilamba oyo alataka bien te, oyo boyeboye. Yango esalaki ke bayala na séparation entre bango na bango. Or soki bazalaka ensemble, balobaka liboko moko esokolaka elongi te. Koni moko epelisaka moto pe te. Soki bozali ko travailler dans l'ensemble, nayebi te musique nini na Afrique oyo ekotelemela musique ya rdc. Parce que lelo soki tozwi exemple ya ba Ivoiriens, babina babeta ba ndombolo, source d'inspiration na bango eza rdc. Lelo biso rdc, biso bato tovandisaka nkunga na Afrique, tozongi nsima, topesi chance na bato ya libanda ba évoluer, po bato ya libanda bazali kosangana, bazali na esprit d'équipe oyo eza kozanga biso na kati ya baartiste na biso congolais. Jean-Flix Basasal, lelo pena na baye tokende ka direct mpo makambo ya kokanga misu eti lelo oyo ba musicien kala nde babanda kolongwa, olongwe okei osali makambo na yo, osali mpe succès. Lelo oyo, s'il faut dire, ba musicien lelo ndenge balongwa longwa, baleader mpe basila te, mpo bamusicien ya Wera, ata balongwe, Wera otikalaka Wera. Bamusicien ya Fally, ya Kofi, balongwa bango tout, Kofi aka Kofi, ya JB de même. Mais s'il faut parler, lelo oyo bamignon Abraham asali disque na ye, pasa nord asala disque na ye kala mingi te, bozozwa yango. Lelo oyo Abel de Charme oyo abeti plus de 14 ans chez Papa Chéri, a se retrouvé car peut-être na vocal moko a se décidé que non, akende nga Quartier Latin par rapport ya temps mpe ya circonstance, ye amoni bien mpo na ye Quartier Latin. Omoni choix wana eza ndeni? Naseki nano, tonton de la presse, parce que choix ya Quartier Latin eza koengage kaka bango. Nayebi te na Quartier Latin, bana Poto bali kotala nga, Jean Flix, baléonie Lukolo bali kotala Jean Flix na minute oyo. Ela Léonie yango fort wana, madame. Te, asolaka bien, asolaka bien. Madame te? Te, loin de là, asolaka bien, petite sœur propre. Donc ye akoma famille, akoma famille, donc famille mpenza na kati ya famille. So avandi, so atemi, dégâts matériel. Soki avandi, okomona visibilité na ye te, mais soki atelemi nde osentir que ah, ça c'est une femme. Il y a quelque chose qui se prépare. Donc ndenge eza boye, choix ya Quartier Latin etali kaka bango. Mais nakoyebisa yo, lelo tozonga na Quartier Latin ya kala, ya basuzuki, bamontana Kamenga, basoleil Wanga, bamodoko Jean Franco Ferre, bagibson Butukondolo, basankara, Fally Ipupa, donc Sam Tintu. Ntango otali attaque chant ya Quartier Latin, bafe babia ndonga sokoro, que son nom repose en paix, eyebanaki ke attaque chant oyo ya Quartier Latin. Lelo oyo nayebi te, yo oza chroniqueur, oza moto ya masolo ya presse, soki okotangela nga attaque chant ya Quartier Latin. Nga moko kutu Jean Flix na badifficulté ya kotanga attaque chant ya Quartier Latin. Nga yebi ka Cindy. Ah, toza ndenge moko. Cindy ye moko chanteuse, ye moko animateur, animatrice, ye moko soliste, ye moko moto ya mbunda, ye moko moto ya synthé. Cindy et tout, donc aza nyonso na kati ya Quartier Latin. Soki yo tozwa exemple ya bato balongaka pa ya Félix Wazekwa, presque orchestre mobimba bake kose réfugier na Quartier Latin. Babi ke non, eyaki mpona konuire kaka le grand prêtre Wazekwa mokwa bongo, Félix Wazekwa, que j'ai dit bonjour. Ntango bakendaki mpa ya Quartier Latin, suite nango ezalaki nini? Bagesac Dipoi. Lelo Gesac aza wapi? Soki avandaka na ye na Quartier Latin, pardon, na Cultura Pays Vie. Bakabana tatu. Bana bango tout, mais bapréféraki kokende, bajos Dienda bapréféraki kokende pa Kofi Olomide na Quartier Latin. Lelo résultat eza te. Sikoyo baoyo balongwe mpa ya BCBG, eza nango te bake koluka mosala parce que kuna ya la vie. Non, eza bongo te, ya la vie te, vie eza nango kuna te, parce que vie, la vie là-bas, c'est Cindy Le Cœur. Ye motu, c'est lui qui, c'est elle qui coordonne tout makambo na kati ya Quartier Latin, c'est Cindy. Bango ntango balongwe ba JB, balingi croyant ke bakonuire JB mpe na souverain premier. Or konuire JB, nayebi te konuire JB na ka ye moko. JB alobaka: ah, ti balongwe wana, bango mpena baza bafande, po JB reconnaît afande, afande ye areconnaît nani. Shai Ngenge alongwe, Equaliser Dino alongwa, bato balongwa mpa na BCBG ebele. Suite nango ezalaka nini? Petit na biso, artiste ya monene mpe ya mboka, nani, Mignon Abraham, nakopesaki bachance ebele parce que JB moto apesaki ye passe wana ya balle ya passe à nord. Est-ce que lelo oyo, parce que soulever dossier ya Quartier Latin ya Kofi Olomide, le fait que Kofi Olomide abimisaka lisusu te ou bien kofaire voir na bapublic ya ye bamusicien oyo ya ye, quelque part le messie il a été choqué na badépart ya bamusicien oyo oti otangelanga wana te? Yango na lelo aloba: bon, nazalaka nga moko Kofi. Na Cindy Leker Ankoro tokumbela na biso ba petit baoya basalaka système baker na ndenge akobina. Merci tonton de la presse Juvenal Kibala. Choc, Koffi Olomide le grand Mopao. Nayebi te akozala choqué na ba départ ya artiste parce que ye moko lui-même égal à Koffi. Petit frère propre na Suède, Banen Basasal mobali ya Sylvie Kisoka. Alobaki na ngai, ve na ngai Jean Flix. Koffi Olomide azalaka kaka choqué na départ ya Fally Ipupa Dicap la merveille. Seul départ oyo esala Koffi pasi na quartier latin, départ ya Fally. Kasi yango wana bimisa bamusicien lisusu te. Selo ba analyse na biso par rapport ya départ ya Fally ndenge esalaka ye pasi, akoma kobanga kobimisa baartiste mosusu po lobi nango lisusu baya kopesa ye pasi lokola pasi oyo Fally apesaki ye. Soki abimisaka na ye Cindy Leker, Cindy Leker toyebi relation ya Cindy Leker na Koffi Olomide, eza kutu te ko musicien moko boye ya quartier latin, relation eza mosusu. Parce que le jour oyo Koffi Olomide akendaka na commune ya Kisenso kosala masolo wana ya Indusa na Cindy Leker, Jean-Fils azalaka kozimile po ayebi mpe réalité masolo ndenge ekendaka. Donc départ moko te ya quartier latin ekosala Koffi Olomide pasi parce que lui-même est égal à Koffi Olomide. Seul départ esala Koffi pasi, nali korappeler bana Poto, bana Kinshasa, eli départ ya Fally Ipupa Dicap la merveille. Ye nde esala mpenza pasi na kati ya motema ya Koffi Olomide. Mais pourquoi apesaka bamusicien na ye bachance te ya kotia batitre ya koyemba, toyeba bango mpe nde toyeba baoyo misusu wana? Ntango ozoba keno azalaka choqué te, amutu ana makila ana mai aza choqué, raison pour laquelle bamusicien na ye babimaka te à part Cindy. Oza na raison, à part Cindy, bamusicien ya quartier latin, nga mpenza Jean Flix nayebi na nga te. Nayebi kaka Koffi Olomide, ye moko président ya mouvement. Cindy Leker nayebi ye na kati ya quartier latin. Donc kobima mpe wana eza volonté ya artiste, ye nde akosala ke no abimisa produit na ye. Omoni ntango Wera abimisaka bato, bana na ye, apesi bango lupemba, tala bana to balonga pa Wera bali kose retrouver, ezalaka honneur ya place bauta. Donc départ ya Abel de Charme na PCBG mpona koke quartier latin, tokopesa ye combien de pourcent ya chance? Nayebi te chance nini tokopesa ye, parce que ntango azalaka na BCBG, nzembo nini ayemba ya mobimba ya ye moko? Ayemba, ayemba te, à part vocal na chant ya mbwa. Na vocal wana nde okocomprendre ke oyo aza artiste. Artiste bayebaka ye na chant mobimba. Misusu baya mpe na chance na bango, asali vocal boye mpe boyebi ye, mais eza ye te kati na ye. Vocal bakopesa mpo osali yango, oyemba place oyo ebimisi mpe yo. Artiste bayebaka ye na nkunga. Jean Fils, kobosana te ke ne pas papa chéri JB Mpiana, ndenge aza wana mpena po arecrute yo, faut convaincre ye. Jamais kokoso BCBG wana eza Wenge. Wenge ne tombera jamais, eza mpe lolenge moko na Werrason. Donc soki okoka masolo te, koespérer te na 2 ya chance. Je ne refuse pas, tonton de la presse. JB po azwa artiste na mouvement na ye, eza te ke ndenge yake okende na la zamba, oleka na test. JB ayokaka motu ye moko. Soki alobi correct, correct. Soki alobi ye te, ye te. Donc pas JB ya te oye na bato na ebele full baya kotia ba deuxième ke non, ya zwa ye, zwa ye yango te. Ye moko nanu souverain premier chanteur ya danger, ayembaka danger, aka na confiance na ye moko. Donc nayebi te artiste nini oyo akoya kosala ke o déstabiliser conscience ya ye moko JB, JB, JB souverain premier. Lelo mpena oyo biso mpena bakinois bototyaka, bacongolais en général, tolali mpena tolamuki, espoir na biso ekozala epa nani na bamisa congolais? Ke soki mpena ye mpena bayuma wana, banigérien wana, baivoirien wana, bangoto bobo wana mpena baye tobimisi mpena kindoki politique, espoir ekozala epa nani? Bavieux wana basili mpe te, malgré bakenda kosila. Bakoffi Olomide baza nanu, JB mpe aza nanu, Werrason mpe aza nanu, donc basili nanu te. Mais na génération ya basima oyo kindoki, oyo tobenga génération kindoki, bafally baza wana, baFerre Gola bavandisi Indusa, Fabregas aye mpe kobouleverser badonnées, Héritier Watanabe balobi. Donc ye nde tozozela, tozozela affaire ya retirada ekozala suka, parce que nayoka bankunga wana dégâts. Donc biso na RDC eza monde ya baartiste, eza monde ya bamusicien. Donc soki lelo adversaire lelo aye, toza na bato ebele tokobimisa po te badéfendre RDC. À l'occurrence, Ferre Gola, Jésus de Nuance, Manda aussi, c'est un bon chanteur. Malgré Manda ndire ye balobaka alingaka kisi te, musique etambolaka na kisi. Tozotala Jésus ya Jésus, ça marche, hein? Ezokende bien. Donc Grand chanteur Manda akoka te kopercer na ligne. Manda alingaka kisi te. Manda alinga, nakenda kotala Manda na ndako na ye, chose oyo nakamwaka Manda, il est 21, azosebisa bana avant d'aller au lit, kende kosambela. Manda azorecommander mwana na ye, kende kosambela. Oyo na ndako ya baartiste, ndako oyo eza na moto, prière eyalaka te. So prière eyalaka, prière ya bascience oyo nanga bien. Juvenal, so prière eyalaka, prière ya bascience, ya bascience occulte. Mais Manda ali korecommander Manda, mwana na ye na mwasi na ye, bosambela mpo bana balala. Ozoconfirmer ke bato baosala basuccès, bango nde bato bana bakisi? Yo yebi yango te, Juvenal. Musique eza kisi ti. Eza na kisi. Watanabe, Watanabe. Oseki yo moko. Héritier aza na idéologie na stratégie. Omoni stratégie Wera azalaki nango, babenga Wera président bashege ya stratégie. Egwa mpe ele. Bon. Moni nakangi yo. La musique évolue ensemble avec bagwa oyo ndenge ezalaka. La musique évolue comme ça, ensemble avec bagwa, avec bafétiche, parce que tomona bamadilu système ndenge bakufela, tomona bamichael Jackson ndenge bakufela, parce que balaka na sans musique, na masolo, na idéologie ya musique ya katimini. Baoyo basali musique ya kisi te bazali na tangolo ye Montana Kamenga maboko mpe balingaka kisi te. Yango azobeta biloko na ye malembe malembe, tokokende. Alingi nde kosimba eloko ta bouleverser nde badone te. Ozomona te ke bato oyo balingi kisi te, bazosambelaka Nzambe oyo akila likolo na se, comme si bao kozonga mwa nsima, succès na bango eza moins par rapport ya bato oyo baosimba bakisi? Selon ndenge ozoloba wana ke kisi etamboka na musique, bango bato baa le devant. Omona te ke diable akozalaka toujours le devant ke Jésus? Ah, olobi yango bien, Juvenal. Kokosama te, diable aza rusé. Apesaka na droite, abeti na gauche. Diable akopesa yo tant okoma le jour J. Juvenal de la presse, mwana wana obeyelaka liboso wana, komona nani? Kelsi Kibala Bombole na Bénédicte Bokechu Kibala, babora pembe, bapeti yango nde siko pembe fort. Bango bakomi na ba 20 ans. Diable ya biso, Juvenal, olie babongo na ngai bebele. Kelsi Kibala, nasengi ye, opesa ngai ye. Ah, otie, ah, diable, c'est comme ça. Diable ya ndenge wana. Biso sikoyo vi toyebi réalité na makasi ya Nzambe oyo ser na ngai ayebisaka ngai, Léoni Lukelo, Jean Flix, mingimingi Nzambe, mingimingi Nzambe. Jean Flix, maloba ya Léoni Lukelo yango mpenza. Ngai Jean Flix na grand frère propre parmi basi basasal biso kaka Yawe oyo asalaki likolo na se na biloko tomonaka na oyo tomonaka te. Merci beaucoup, Jean-Flix, vraiment trop chuté parce que le temps que ba spécialiste ya analyse, c'est un photo ça l'analyse oyo par rapport à ba départ oyo ezo sala esalami mikolo. S'il faut bato bako retenir ya interview oyo, bato bako retenir nini? Merci, tonton de la presse Juvenal. Bana ya poto, bo retenir boye: un chroniqueur, un journaliste azali mutu oyo azalaka au milieu du village. Azali mutu oyo te neti nga aza boye, JB mpe na souverain premier apesi nga mwa 1000 $ moko boye, na bandi na nga kopupola oyo ranson to Koffi Olomide to Wazekwa to Manda Chante to je ne sais pas qui. Donc biso mosala tosalaka, bana ya poto, boyeba yango, tozalaka neutre. La neutralité oblige. Toza na posa te kono to nuire moto moko boye mpo tozwa nini. Yo mpe artiste, ntango omoni tolobi badéfaillance na yo, eza bien, ekosala yo eremonter yo. Ntango omoniki, ah, nalaka mabe place tel, tika nabongisa place oyo. Ah, nabetaki mabe, tika nabongisa boye. Mais ntango yo olingi bacritique te, critique eza kofinga te. Chers amis nduleman, critique eza kofinga te. Toyedaka nde bino, toévoluaka ensemble. Yo koyede nga na critique: Jean Flix, ah, émission la fois passée ezalaki bien, mais en tout cas comme si mabanga elekaki ebele, comme si otiaki banzembo ya Wazekwa trop, comme si otiaki mpe biloko ya Ferre trop. Reproche nga, nakoyoka yo, nakopesa mpe réponse. Et non nakoma na parti pris moko boye. Là, en tout cas, moi, Jean Flix, naza kuna te. Nga nazalaka naître au milieu du village. Je suis pour Koffi Olomide, je suis pour Manda Chante, Félix Wazekwa. Na minute soko toke yebisa ba confirme na minute soko tokende pa Koffi Quartier Latin, répétition ni lelo. Mais nga kuna nakomaka te. Okoma te poil. Te, parce que nalingaka buzoba oyo Koffi asalaka baartiste, bachroniqueur te. Asala mpe nga si naboya yango, nakotikala mpe kondima yango te. Bino lokola bomonaka ke non, kende na yo mpa Koffi Olomide, ozwa babêtises wana, etali kaka yo. Donc abengaka wana Mont Fleury, ntango abimaka prison, ntango okomi kuna, oh, nga nakanisi oza producteur, yo nzoko oza musicien, oza chroniqueur. Nga nayebi kobenga mpona production. Alongoli yo pale ti Mont Fleury. Donc Koffi, faut changer. Bakovanda bapeti na yo, so bapeti na yo kati ya masolo, tokodéfendre mpe indusa na idéologie ndenge kaka ezalaka. Alors donc j'espère tocité, hein? Moi, badédicace. Voilà. Napesi mbote na bana poto oyo bali kotala Jean Flix sikoyo. Napesi mbote na Blaise Torompa, balobi. Bana bangola bala teka poto. Na Angola namona motu te, hein. Ah pardon, na Angola, Michel Miguel Bokobo, Michel Miguel Bokobo. Mais j'espère pour l'instant na poto sikoyo na bamaster na nga noko Jidoka Luyalu. Napesi mbote na Mibas Basasal, grand frère propre, René Mulala, René Singi, balobi yo nde balobi même liyebo eloko te. René Mulala kolia ye kati ya njoli njoli ya bakati ya ya leki ya ser na biso titi kati ya bapoto wana, tobosani te na mosika. Napesi mbote na Banen Basasal, balobi les Cédois les plus mystiques na kati ya poto. Sans oublier petit frère propre oyo nga natikela libele, Nancy Basasal, balobi les Parisiens, les mikilistes les plus suspects na kati ya bakine oyo. Jusqu'à maintenant na kati ya kine, nga Jean Flix nali kobeta forme du premier au 30, nali kochanger te, nali kobandela te, grâce ya petit frère propre Nancy Basasal oyo avandisa nkunga mpe idéologie na masolo ya forme, entre autres kombo efo ya koya Tracy Mbelenga Pro ya mwana poto te, balobi Congo elengi, elengi ya Congo. Tracy Mbelenga Pro, mobali ya Glodi Diasuka, la mignonne na kati ya presse ya RDC, ndenge nini avandisaka nkunga mpe idéologie. Sans plus tarder, maloba omboka na yo. Merci beaucoup, Jean-Flix Bassasal, na ndenge opermettaki koya kosala intervention nanga par rapport à analyse oyo bato tu balandi biso. Donc boyeba yango ke biso tozala au milieu du village, chroniqueur sans frontière, tosalaka mosala na biso. Donc bolongola bamakanisi wana te, soki nene, soki ndenge nini, nga na engagé na groupe moko te. Donc merci, napesi bino merci na bato to balandi biso. Merci na confiance bosalaka biso na mosala oyo tokenda kosalela bino, parce que toaka bana misala na bino. Mais ekoma mpena na moment moko mpena boye, makambo mpe badonné kochange nango, mais pour l'instant on est obligé, vraiment obligé. Je dis merci à Enik Josué Kakunji, un frère de tous les Katangais depuis Canada. Nga bwaka bato apambamba te. Donc nga mpena bato tout bokodie na bino bodie, parce que naka na posa kobwaka bato apambamba te. Donc so naobwaka Enik Josué Kakunji, un frère de tous les Katangais depuis Canada. Talaka moswahili ndeko, bama blague kutu te. To naobwaka Prefimate 001, code mondial, Prefimate masa na nga. To nazobwaka Yves Malu, Kinshasa makambo ye mpe alaka ndeti nga, l'homme aux événements brusques, dangereux et suspect. Ntango sikoyo toyaka baSylvie Chika, baJudith Sebo, Banel Banel Basasal na Sedoa, na Suède kuna, bakota baStockholm. Ntango toyaka sikoyo na babalanchou Magila balançoire, est ce que bocomprendre niveau Balanchou Magila balançoire, petite sœur propre ya chroniqueuse na kati ya Paris petit, ça s'imposa ma bouche autorisée. Okomona apenaki do bateki ndoki, basomi nganga, baSylvie Lambo, bato otu yanga Shagi Pierrette Bene. Obi ke madame wana Shagi Pierrette Bene akaka na Suisse, Jean Flix. Oui. Kindoki Shagi Pierrette Bene. C'est vrai, Shaggy. Pierrette Bene. Shaggy Pierrette Bene. Jean Ndoki. Confirme. Jean Flix te confirme. Parce que nayoki lisolo, nayebi ke moto na ngai tonton de la presse soki avandi pas confirmé, c'est ça. C'est ça la réalité. Lokola mpe ngai Jean Flix nalobi na bino bana poto, mikolo visibilité ya Lukelo Léonie deux fois te dégâts. Ye soki atelemi dégâts. Dégâts soki atelemi. Merci beaucoup na confiance na bino. Tokomi vraiment na suka ya interview oyo. Patrick Bala, yoyebi masolo. Elle reste. Yoka siko niveau. Place makambo ya obeba. Elle reste l'incontestable. Ti mokili ya lelo, l'incontestable. La femme aux classes mondiales. La femme qui joue au Monopoly avec de vrais billets. Non parce qu'elle a l'argent, mais parce qu'elle aime la, parce qu'il aime les gens. La femme qui affronte la conjoncture, que ce soit la hausse ou la baisse de dollars, d'euros, de livres, elle est toujours présente. Epucha, Emangengela, Mère, Isbak, Baby Confort, Boria Pembe, soki kureke, akomaka bougie, et Europe, en Amérique, Asie, Afrique, Océanie, égale à Epucha Emangengela, Mère Isbak, tala niveau. Donc, ngai chez nga, il y aura trop de victimes et de morts vestimentaires. Patrick Kibala ali, famille Kibala ba confirme makambo ebele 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 ebele. Amour sans complexe. Blague ti. Epucha, Wumela, merci na confiance notre récit pro Glody Diasuka, bosaka makambo kando ekato yokanaki. Bateki ndoki basomi nganga basala eloko te avec na baba bazolia na butu kureke na na oyebisa moninga ki kureke. Devoir domicile. Boya Juvenal. Obeze Bembedi. Boucle.